Sele oyo atikala kobeta ata concert moko te. Ah, au moins to féliciter Héritier. Nga na mwana quartier latino mpe. Ye akende osenga Fally, akende asenga ba aide pa Fally. Mais pourquoi bokoloba yango te? Po ba journaliste bokoloba te po. Bokoloba ye akende osenga aide, alongwe maison mère ana mbongo te. Mbongo akende kutu poto aza nango te. Pourquoi vous voulez pas comprendre? Tona bakanda. Bino boya kaka, moi biso toya 80 place. Bongo sikoyo stade wana oyo ya Imika eza combien? Kutu judo ekobunda ba jour yango. Finale ya jour, finale ya judo eza kuna. Ya kobeta mokolo. Fally kuta asali don mpo Fally akobeta concert ya 2500 te. Fally asali don atake atake artiste moko ya mboka asali don mpo Fally toyebi ye na baconcert moko ya likolo bafei bafei awa na musique africain congolais, c'est Fally d'abord. À part Fally nde tokoma otanga bamisusu na biso lokola so na bino atanga bamisusu ekoma lokola polémique. Toyebi numéro 1 eza Aigle Fally. Oh, Apesi vraiment Fally chance, apesi ye vraiment opportunité oke liboso mpo na lobilobi na biso ya nde Fally. Te, ngai naza informé kaka na concert moko kaka ya biso bawario. Mais ah, yango sele wana bafanatique su te tu ukoma. Na commune ya Kini, ntango ekoya tokozala ebele na commune biso nyonso awa, tokotondisa stade. Place eza ku te, toyoka match ya Tunisie, tokoleka plus Tunisie Léopard wana mpena basoda baa na ngambu. Wana événement te, non événement, événement moko, stade de Martyr ya Fally Ipupa eza événement te. Donc makambo wana kunga nayebi yango te. Donc kama yo moto oyebisanga yango, nga nayebi kaka ke non, concert eza moko ya Fally Ipupa na stade de Martyr. Donc événement eza moko. Donc makambo oyebisanga osele yo o soki nani o nani kingani, donc nayebi makambo wana te. Le 29 toyebi ke Fally akobeta na Martyr. Ah. À part Fally, okesu nani? À part ça, nayebi te avi. Wayo bakipa makambo ya baolanda mabuso bana te, bakipa yango mpe te. Ngambasele oyo nana nayoki yango te. Ngambasele oyo nana nayoki yango te. Konde na informé boye, okende concert, oya concert ya Fally to ya Sele Osram? Wana tozalaka ya Fally kaka. Est ce que oyebi ke concert moko fo obetama samedi le 29 a? Nayebi. Yo mona 16 oyebi ke concert obetama, parce que concert ya nani ebetama le 29? Ya Fally Ipupa. À part ya Fally, mpo eza deux concert obetama na Kinshasa le 29 wana. Ah, na ngai yebi kaka ya Fally ya. Ah, on apprend donc que Sele Osram mpo obeta na Imika, parce qu'on a concert ya Sele oyo na Imika na ya Fally, okende concert ya nani? Ah, naoki ya Aigle. Masa yaka s'il te plaît. Ok, Aigle. Mais Sele oyo mpo obeta le 29 wana entre, est ce que oyebi mpe ke Sele obeta le 29 na Imika? Nayebi yango te. Oyeba te nde yo mpona na Kinshasa tovandaka? Te, nayebi ka Fally mpo bapublie ka Fally. Sikoyo nde na apprendre oke Fally obeta le 29 na concert ya Sele oyo na ya Fally, oke concert ya nani? Concert ya Fally. Ah! Amfumu lengilengi betu tuyangaleri keri ka kukomini disele mbabu batugeni mfumu inu keri kushe. Ah, papa uki salisa bana bayalwamu mudilakena ambo YouTube Metro Makengo Television na Suisse ozorudu gwankunga mimbodi ima théâtre mwana mambodi landa YouTube Television. Salon Flori. Mama moimwene mamwene kuna yuyuvuna. Roger mwana mama bala. Makanda boyigoyela ungeriki makanda boyigoyela. Ya fils lengi lengi. Ferose yakine ferose ferose makangwe ferose makangwe metro makengwe. Shadombala. Makingumba. Caméra tourne. Action. Très chers internautes, partout dans le monde entier, botala biso, Christian Vangu Vangu le papa Bombo, bambote na bino place bozali. Donc aujourd'hui, Christian Vangu papa Bombo tosali bongo descente na stade de Martyr. Wapi bozomona déjà ba image na sima ya mokongo na nga na si bomona ke toza bongo na devant stade de Martyr quoi. Donc toye awa par rapport ya événement oyo ezali bongo donc bientôt là, donc dans 24 heures ou 48 heures là. Donc Fally Ipupa déjà Akobeta awa na kati ya Stade de Martyrs, eza bongo confirmé parce que Christian Bangu nga moko na crise sur le terrain, touti kovérifie mpe na kati, donc eza vraiment confirmé que Aigle, Fally Ipupa azobeta déjà awa na kati ya Stade de Martyrs. Alors toconfirme susu déjà arrivé ya Celeo Scram, hein, mais c'est Poutine na kati ya République démocratique du Congo, aotokita déjà na mabele ya bakoko. Torappeler que Celeo Scram mpe le 29 wana akobeta na kati ya Imka. Donc na kati ya le 29 wana, toza bongo na événement mibale na kati ya mboka na biso, ya Fally Ipupa na ya Celeo Scram, oyo kozala fara fara, hein? À l'époque nde tondomonake non, Wera akobeta na Bercy, JB akobeta na Élysée Montmartre. Donc lelo sikoyo tokomona sikoyo que non, Aigle na Stade de Martyrs, Celeo Scram na kati ya Imika. Alors émission lelo, Christian Vangu, nazanga moko te, tokozala bongo na Fally de Bandundu, oyo babenga sosie ya Fally Ipupa Dikapuyo. Na ye nde tokodévelopper baactualité nyonso, bapréparatif mpe ya concert ya Aigle Fally Ipupa mpona le 29 oyo. Tokomeka mpe kointéresser bandeko baoleka na balabala, tomeka koyeba soki bakokɔta concert nini, so bakokɔta mpe concert ya Celeo Scram ou soit bakokɔta concert ya Fally Ipupa. Tokointéresser na bandeko baoleka soki bakolinga, parce que na bandeko mosusu bakima na bango caméra, soki bakozala d'accord na biso kopesa ba point de vue na bango, baloba soki bakozala na concert ya Celeo Scram to na concert ya Fally Ipupa. Alors tokobenga déjà na Fally de Bandundu, oyo azali le vrai sosie, le vrai sosie ya Fally Ipupa Aigle, asala déjà entretien na ye, tosola par rapport. Fally de Bandundu, okokota déjà, okokota, okokota, tosola masolo ya Stade de Martyrs. Torappeler que non, ekozala bongo le 29 na kati ya libulu oyo bomona na nsima awa. Alors Fally de Bandundu, bonjour. Bonjour Christian Vango CV. Ouais, Fally de Bandundu, bonne santé? Ouais, santé posée, normale. Santé posée, normale. Nayebi que na miso bato nyonso botala biso, donc le sosie ya Fally Ipupa oyo toza na ye na kati ya Stade de Martyrs. Donc oyo bomona mpena sosie ya Fally Ipupa na Stade de Martyrs, so omoni ye déjà aye comme enlever les rideaux, ndenge kaka tolobaka na kati ya Stade de Martyrs, eyelakisa déjà que non, eza koannonce déjà bacouleur que non, Stade de Martyrs concert ekozala mpe Fally de Bandundu, ndenge bande koloba na bapage nyonso, bafacebook, que non, akozala, akoya Kinshasa mpe akozala na kati ya concert ya Fally Ipupa. Est ce que Fally de Bandundu, lelo tokutani na awa na kati ya Stade de Martyrs, oconfirme nde babande kokoma na bapage que non, ozala na concert ya Stade de Martyrs? Ouais, nakozala na événement, nakozala donc obligé, donc Matisa ma voix, s'il te plaît. Obligé nakozala, donc wana kutu moi donc moi ebima ebima te, donc catastrophe nyonso oyo que non ekosalama, o mbula o nini, tozala awa. Dossier ezaka moko, retourner Stade de Martyrs. Donc ya concert ya artiste na biso, tosoutenir ye, ya mwana mboka Fally Aigle. Donc tosoutenir yaka na cadre ya kosoutenir artiste, donc faut tozala yaka que non, comme message bacongolais, bakinois, donc bato tu tozala awa na stade, esala bien. Donc eza événement moko boye ya orater te. Donc nabengisi bango nyonso nde nanga koloba kaka que non, bazala, donc tozala na bango wana. Bazala awa, tozala na bango awa. Déjà toomona totikali, toza bongo déjà à 2 jours ya événement. Bauti ya kopose bamatos ekoti. Explique biso, parce que tomonaki yo mpe na kati kuna, omoni nde bamatos ekoti. Explique biso nanu, babibi tour bamatos wana euti mikili banini? Te, bamatos wana euti mikili, eye ekoti, baoinstalle yango, baosala makambo. Donc taka bazwaki stade wana à partir ya louer stade à partir ya lundi. Lundi deya stade ayaki da na maboko ya donc Aigle, donc organisateur ya stade. Donc baorganize nini oyo concert, donc baosala makambo tu, installation, communication, makambo tu baosala. Nasi yo momona ye na kati wana, toza na kati, omona nde baosala makambo wana nyonso, nde baoétudie. Tomoni mpe donc ya nango posé, makambo tu eleka nango posé wana, kote wana kutu match ya wo. Donc na finale na bato tu bata biso partout na monde entier. Donc biso touti na kati, toyaki na kati ya stade, mais vu que baorganisateur bapermettre non te caméra efilmer, parce que Fally Ipupa azobomba basurprise, babombe oyo biso nyonso omona nde tomonaki kaka na concert ya Wenge. Tomonaki mpena podium ya gaillard, balumière, bamatos ya kitoko. Donc bapermettre biso te tozwa baimage na kati. Balingi mpena ezala surprise mpona bawario nyonso mpo bakoya concert ya le 29. Donc bozala mpena, donc motema kokita, parce que nga Christian Bangu namoni yango. Namoni ba matos ya danger na kati kuna. Bon, malheureusement permettre biso te to filmer yango yango moki toyena biso libanda na ya stade de Martyrs mpo tomeka kosola na Fally de Bandundu. Alors Fally de Bandundu na minute toloba boye selo scram mpe awuti kokita deja na kati ya Kinshasa. Nayebi ke ba video etamboli, bomoni ndenge ba ba collègue na Wenge ba ba, ba, ba comment animateur na biso na kombo ya oyo mokuse Roi David to ba mosika sika tomoni ba collègue ne vraiment ya Wenge oyo ba, ba, ba Inos B mpe pendant que naloba boye bopostele biso mwa illustration ya ya nde Inos B aposte na, na, na Instagram na ye, apesi ba force basele osram. Est ce que makambo wana mpena elengisa bino te? Wana événement te, non événement. Événement moko, stade de Martyrs ya Fally Ipupa, eza événement te. Donc makambo wana kunga nayebi yango te. Donc kama yo moto oyebisanga yango, nga nayebi kaka ke non, concert eza moko ya Fally Ipupa na stade de Martyrs. Donc événement eza moko. Donc makambo oyebisanga osele yo oyo soki nani o nani ngai, donc nayebi makambo wana te, ye makambo wana te. Événement moko na stade de Martyrs, kote otelemi awa omona, donc il y a pas deux. Donc mokolo wana yaka moko. Donc bacongolais partout na monde boya, concert ya moko. Donc makambo wana kutu, donc naoyeba yango te, yoka moto oyebisa ngai yake. Non, makambo wana ozoyeba yango te, mais toomona bino bawario bopesa yango mpe impact, parce que makambo ntongo ebandaki bono bakende oza blague akobeta te. Mais sikoyo aye Kinshasa, papa, omonki ekomi événement, parce que tomoni bastar bakoti yango. Wario bakipa makambo ya baolanda mabuso bana te, bakipa yango mpe te. Wana ya peut-être yango kaka keno bato balingaka bawario oyo base révolta bango ndenge baopelisa moto, baosala makambo wana. Mais na part ya bawario ma bavrai wario, bakosala bapolémique sur yango te, po bikeno concurrence wana kuta ezalaka te. Donc makambo wana eza te, donc ekozala mpe kutu te omona. Donc polémique otana kutu, point barre. Donc eza te. Donc concurrence wana taka ta yo moko, mais okompare ndunda na soso aketu ndunda elo moko ene okotaka vitamine, mais tekama prix moko te. Donc ye événement te, événement ya moko ya Aigle na stade de Martyr. Donc wana, donc ya makeyela wenze, makeyela wenze. Makeyela wenze, Fally de Bandundu. Alors si arrivé que non, stade oyo boro tomona boro mpena bomona oyo eke etondi te, bosali mpiaka, discours nini bozala nango? Bon, premièrement, d'abord stade oyo Fally obeta yango, aye obeta musique, aye osala plein te, aye obeta musique. Plein nde bato baya kokota stade, baya kotala musique, la bonne musique. Mais bato baoya te mpona kosala plein, mpo asala plein, asala bobo omona. Premièrement, d'abord Fally aye oprésente bato la bonne musique, spectacle, makambo tout. Plein wana ya makambo nyonso oyo bato baoya na bamona plein omona. Tobeta musique ya plein te. Po tobeta musique ya plein wa seke tondolu oyo bainstrument te, bato baye na bango kaka bani bani omona. Musique yana obeta nde bina nde yemba nde omona yango nde eza importance ke baplein wana bani bani. Plein eya nsima, mais toretourne yango kaka. Mais ntango bino bobake boretourne yango, donc cela veut dire que non, bokocorrige nde Wenge esalaki. Mais soki okomi ke no, plein ou plein te, banini, bobetaka musique. Mais nzungu oyo tomona oyo biso soyebi ke non, ezalaka nde likambo ya plein, musique eyaka nsima. Mais soki bino bokomi soki kobanga so boma plein nde nini? Fally kobanga ma plein te. Guerre entre Wenge na Fally, Fally kutu asoutenaka bango, aremerciaka bango, bavie na ye boyeboye. So bato ya Wenge baosala guerre contre Fally, eza ndenge bango baosala yango mpona ye mosusu bazwa gaz temeke Fally ya likolo, bazwa gaz nsima ne. Mais Fally yo moyebi aleka bémission, afélicitaka bavie na ye wana, bavie baene, apesa bango respect ti lelo. Mpe respect wana olongola yango te, ezala toujours na éducation na ye, azalaka nango wana de respect, ezala toujours respect omona. Donc osala te guerre entre ye na bavie na ye wana, ba bavie na ye akosala guerre jamais na bango omona. Mais dossier makambo yaka ke no, stade de Martyr aretourne yango, akosala plein na ye, akosala makambo na ye, akobeta musique na ye omona. Donc guerre wana kutu eza te. Donc omona wana yaka bapolémique, bato baosala salasala kaka ke non. Mais na part a Fally kutu eza te, ouais, omona. Alors déjà tant toyeba ke non, boretourne yango, tosata ndenge ngai bosese discours te, bozala kaka na discours ya plein po boro koretourne yango, koretourne boro po mpena boro eza mpena plein nde tocomprend ke bo retourne yango. Alors bapréparatif ezoleka nanu ndenge nini? Nayokaki c'était prévu bosala carnaval kobanda na place Fally azali na comment koleka aéroport kuna na Safari Beach. Fallait carnaval esalama. Est ce carnaval wana bosala yango te ke non, bobanda kozwa bato ti boye na bango, bofungoli porte ya ofele, bato bakoti biso, bosala yango na cadre kaka site ya publicité? Te, wana na cadre ya publicité, marketing nde ezalaka. Carnaval yaka partout, omona yango. Real de Madrid soki obeta, tomona yango abandi na bis, omona yango ti abandi na bis kote ayi na hotel, aoya ti na stade, ava kota. Aye na bis bato bazali to se Real de Madrid, bato wana tu bayaka, bakotaka na stade, afungola porte. Mona wana yango na cadre ya marketing, mais carnaval eyaka nango partout, esalama mabale, musique na bafestival, makambo tu omona. Mais yango kuna cadre wana te keno baya bafungola porte, bato bakota mpona nini? Non, jamais. Omona wana kaka carnaval na cadre ya publicité, bayeba ke non, concert eza boye boye boye, baya. Mais na cadre ke no nini o baya kokota, bafungola porte, bato bakota, non, non, loin de là kutu. Donc omona côté wana Fally akosala eloko wana te, omona. Parce que mpona bato balobaka ke non, Fally azalaka makasi te na bagenre baconcert ya boye, parce que plus mpe tomonaka Fally na baconcert bagrand hôtel, bachar club, baconcert moko ya bavip, mais na baconcert ya boye pene eza na bato oyo déjà balobaka ke non, Fally azalaka makasi te. Yo tanke sosie ya Fally, Fally le Bandundu, okoki koloba nini na bafanatike oyo nyonso bazodouter mpo baya na concert na bino ya Stade de Martyr? Baya. Fally premièrement, d'abord abeta baconcert oyo abeta na bastade ya Braza, Angola, Baguinée, Baburkina Faso, Côte d'Ivoire, abeta bastade wana déjà. Est-ce kozala makasi te na baconcert oyo abeki? Abeta baconcert nyonso libanda, abetaka na bastade. Wana libanda, me na mboka na biso? Yaka stade abeta, abeta Fikine. Bateti bazali. Abeta Fikine, abeta Shark, abeta Shark ye na Moïse Mbiye. Ti lelo moto abeta Shark azalaka te. Omona ye moto abetaka, asala baplein wana. Abanga, abanga stade par rapport à quoi? Abanga stade par rapport à quoi? Stade eza nango bato nde bakoya, baya kotala spectacle ne la bonne musique, bani bani. Omona, mais ya teke no abanga o plein, non, non, non. Alors merci, pardon, tobombi yo nomo moke namo masa na biso mpaza awa, topesa no micro. Yaya, bonjour. Ah, bonjour ve. Tala caméra, esala bien. Komona nani, masala ngai? Komonanga Tata. Komono Tata, ese kozwaka mpe ntango oyoka, olanda musique? Nayokaka mpe, nalanda mpe. Osepelaka mingi na artiste ya nini? Nasepelaka amemi Fally, Nosa, Fabregas, nasepelaka na bango mpo baza bavie na ngai. Mpo baza bavie na. Est ce que oyoki baeko ya basango ya le 29, baconcert moko ozobetama ala Kinshasa? Le 29, toyebi ke Fally abeta na Martyr. À part Fally, oyoki su nani? À part ça, nayebi te ave mpo nayokaka Fally kaka, nayebi te so babeta na nani nde. Boyebi te ke Celeo osika mobeta na Imika pembe na Martyr, oyebi te? Nayebi ke Fally abeta, mais nayebi te ke babeta na Celeo Scram. Baobeta ne jour moko, mais place moko te. Celeo oyo na Imika, Fally na Stade de Martyr. Donc mama Celeo, oyoki yango te? Mama Celeo oyo na nayoki yango te. Siko nde na informé boye, okende concert, oya concert ya Fally to ya Celeo Scram? Wana nde ozalaka ya Fally kaka. Ozalaka ya Fally kaka? Ya Fally. Merci beaucoup. Masanga mpe ata mutu moko to de personne mbote. Merci, napesi bavie na nga mbote, baFally Ipupa, baCeleo Scram, bafabulu aya bavie na ngai, baya napesa bango bambote nde yango. Kitoko, masa yaka. Francis. Francis, François âge? Wana 16 ans. Wana 16 ans, Francis. Est ce que oyebi concert moko fo obetama samedi le 29? Nayebi. Yo mona 16 ans, oyebi concert obetama? Parce que concert ya nani ebetama le 29? Ya Fally Ipupa. À part ya Fally, mpo eza deux concert obetama na Kinshasa le 29 wana. Ah, na ngai yebi kaka ya Fally. Ah, on apprend que Celeo Scram mpo obeta na Imika, parce qu'on a concert ya Celeo na Imika na ya Fally, okende concert ya nani? Ah, naoki ya Aigle. Masa yaka, s'il te plaît. Ok, Aigle, ça va, merci beaucoup. Yaka ndeko, yaka s'il te plaît, yaka, pardon, yaka, yaka ko. Bon, toza na biso mpe ayalonga ambiance. Bana kasi bolongo na, pardon, bolongo, bolongo, bana kasi bolongo na nsima na nga. Masa yaka, masa na ngai, bonjour. Bonjour vieux. Kombo nani, masa? Nanga Neli. Ozwaka mpe ntango olanda musique? Ah, normalement. Ah, donc le 29 awa na Kinshasa, concert moko ebeta. Est ce que oyebi ki concert ebeta? Ah, nayebi yango. Ah, concert nani ebeta le 29? Ça Fally Ipupa. Mais Celeo opa obeta le 29 wana entre, est ce que oyebi mpe ke Celeo obeta le 29 na Imika? Nayebi yango te. Oyeba te? Ne yo mpona na Kinshasa tovandaka. Te, nayebi ka Fally mpo bapublier ka Fally. Sikoyo nde na apprendre oke Fally obeta le 29 na concert ya Celeo na ya Fally, oke concert ya nani? Kaka concert ya Fally. Ah oui. Mponi kaka ya Fally, ya Celeo te? Toyoka Fally, toyoka Celeo te, toyoka nde Fally mingi. Mwana bandi mabe, mwana subeli courant, oyebi yango te? Nayebi yango, mais vraiment tosalaki lelo. Lelo kaka. Merci beaucoup, masala ngai. En tout cas, merci beaucoup. Il y a Roger Matadi, Playball, ouais, Playboy, tu veux parler? Bonjour. Ouais. Les Warriors toujours en attaque. Ouais. On a beaucoup à parler, mais le 29 octobre, je voulais que bo, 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 tout n'a pas moi question parce qu'il y a beaucoup de choses qui belé ba bosana. Aujourd'hui, na époque na biso o biso doza. Komonaka à part Mobutu, le président Mobutu. Ouais. Hein, oyo. Eh, tomona bapropagande nde ezomata mpena nomona mpena ya mobutu likolo mpena ya mapata ah, nzambe fali mpena coup de chapeau wa mpena mobutu hmm. eh, fali mpena ya mobutu ofali soki ya mobutu ta baroleka bongo te hmm. obi te peut-être mosu émission soki natangi ata koma président ya république ya mabe te te tanga na eh, donc ah. ata tisekedi na propagande na ye avie eleka ata nini te. Mais tomonaka série ya président Oscar Kashala elekaka. Non, président ah. Oscar Kashala, merci mpo na ye soki soki na biboye bon na ndenge bien mpo to ah. rectifier na rectifier na mwa maloba. Na ndenge bien. Hmm. Soki que non euh, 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 Oscar Kashala elekaki bongo mm. aza lokola ba deuxième ou troisième Mobutu mm. Osaka Sala Fally Ipupa mm. parce que bango bazali na politique talaka mm. président Mobutu mm. et puis eh, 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 nani oh, aposilaki mpo azala président esimbaki te sikoyo ya Fally Ipupa du Cap la merveille mm. aigle toujours na temps mm. bon en fait nako se présenter déjà hein, parce que eza mpe mission na sepeli hein, donc euh, nga komona nga Abramovich Abramovich congolais Malanda naza président ba warrior ya, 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 ya Limete donc euh, biso problème na biso ezalaki déjà ke nde tosalaki première marche de santé na biso le 16 octobre oyo elekaki tolobaki ke pas une parcelle ya, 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 ya limete sans fali pas une parcelle ya limete sans warrior mm. donc euh, c'est ça yango biti nango toza nango lelo mm. bato baona mona lokola mwa baje ouais. Tomona lokola mamu na bino esimba te tomona bango mo bango moya te eh, mbwa ba preuve fo ezalaka mpo na na babillet awa na na billet awa déjà nauti na ngai na billet po biso toabata nzala te to neti ngai na na bambongo nakomilela déjà biso billet awa pena na buka mona buka bukila billet kaka billet billet ah. billet yango oyi billet oyo hmm. eza ya ngai na mwasi na nga okolasa mpe billet oyo boni billet oyo eza ya ngai na mwasi na nga ah. Donc nayi nasike no bacameraman bomona makambo nyonso tu ah. billet oyo eza ya ngai na mwasi na nga hmm. Donc bapreparaki déjà place oyo ya bato bakoya na bafamille nakoki ebakisa billet moko na total énergie mpo hmm. na mwana donc nakoya nga na mwana na mwasi toye mpe na concert nano esalama te bareserve na bareserve place familiale na stade mm. Ah mais qu'est-ce qui ne va pas? Mais sikoyo, mais sikoyo le 29 wana ntango oloba boye ozobosana mpe ke non na mito tosola boye sele ostram aza ye na Kinshasa. Fara fara eza le 29 awa papa. Nabi boye, nabi boye, nabi boye. Omoni sele sele il faut bon na bien. Boyebisa ngo combien de concerts sele abeta na Kinshasa? Nga mwa kitambo. Hmm. Nga na mwa kitambo nayebisa bino na mwa kitambo. Biso na biso na ndenge ya base. Ah. Eza kin na biso eza mamu na biso. Ah. Un kinois na ba place na afandaka. Ah. Sele oyo atikala kobeta ata concert moko te. Hmm. Oh, au moins to féliciter héritier. Nga na mwana quartier latino pe. C'est héritier Watanabe mwana suka. Bengiama Ferre Gola héritier Watanabe. Eh, te nabi mo mwana suka boloba ye mwana nini? Hmm. Mwana suka wana boloba mwana nini? Nabi tozalaka na mwana liboso tozalaka na mwana ya suka kaka ese ozo comprendre babengo mwana nsuka mwana katikati nao tobenga te mm. o oh, nabia ese mamu naloba nakosa te mamu naloba nakosa ese mwana katikati babenga mwana katikati yaka te mwana suka mwana liboso mm. oza mwana deuxième zala wana mm. vous voulez pas comprendre baplace eza kote fali azaleli faut comprendre situation nde makambo ezokende naomona bino boolobelebe omoni nzete wana nsima ah. eh, tala na makambo ebele oloba mais naoke ah. mosika maka wuzu wana hmm. ye alobaki akomidiembika na nzete wana o hmm. kote ya nsima ya stade wana hmm. mais bon mais stade mpena etondi te boloba trop boye maka wuzu da tosombelaki ye da singa ah. tomoni ye toza biso bana limete da tokota ye bo tosombelaki ye da singa totieli bango da singa ye na bato na ye babe bakomidiembika otieli bango singa est-ce ozo comprendre siko bato nyonso tu ote fali fali oyebi te bosala déjà propagande na biso avant kutu biso tosala propagande omona te ke biso tosala propagande na suka bino da bomisela biso bapropagande hmm. donc boro ekotonda mpena explike yo tala na obongo yango ya 80 000 place 80 000 place sikoyo te yoka bango baya 80 000 place bon normalement omoni bon nakobenga ye nakobenga ye nani C'est le Ostram. Oh. Bino vertige boye. Aya kin. Bino baka lukuta yango ya na kin. Etali biso te na bien. Obi mutu apesa album na liboso po bato babima fera ye asalaka ba album eza Fally. Ye akende osenga Fally, akende asenga ba aide pa Fally. Mais pourquoi bokoloba yango te? Bo ba journaliste bokoloba te po. Bokoloba ye akende osenga aide alongwe maison mère ana mbongo te. Mbongo akende kutu poto aza nango te. Pourquoi vous voulez pas comprendre? Tona bakanda. Bino boya kaka, moi biso toya 80 place. Bongo sikoyo stade wana oyo ya Imika eza combien? Kutu judo ekobunda ba jour yango. Finale ya jour, finale ya judo eza kuna. Ya kobeta mokoni. Ese ada na ba musicien, awa na ba musicien. Ni te yebisa yo te, ana ba musicien. Loué na ye ezalaka na ngo. Tomonaka artiste musicien akoke États-Unis, ye moko azwi ba musicien. Toza na bato ebele oyo ayebi a titre ya nzembo moko ya nani oyo ya ye vie wana, matama wana, so toyebi yo te, tomona famille na yo kutu tomona yango te. Merci beaucoup, merci beaucoup. Na comprendre qu'on a moi kwa kande belé. Mais longolaka moi deux personnes. Ouais, ya suka eloko na oloba ya suka, bo retenir yango. Maloba eloko ya suka, bo retenir yango. Stade oyo soki etondi te, stade oyo soki etondi te, c'est que Fally aza aigle te. Stade oyo soki etondi te, c'est que Fally aigle te. Bofingi oyo nyonso tu boloba. Après le 26 Lelandu na Paris, et puis Roi Matoko boss na Paris, et puis napesi mama Tete Malanda Nzambi, mère abotanga moko, et puis bébé nanga Graciel, le prince Graciel, et puis nga moko mon bébé Kati, là où tu es à Paris, je t'aime beaucoup. Bisous. Merci beaucoup. Otika numéro kuna passé wa tindelo lien ka ndenge ezalaka. Non, tika, non, tika numéro, non, tika numéro. Na sepeli vraiment. Le warrior toujours na tag. Trop omoni sosi hein, omoni Fally de Bandundu hein. Hein? Fally de Bandundu donc sosi na mino mona ete. Te ma ah yeah. Na sepeli. Donc na sepeli vraiment mon frère. Moni ba fierté ya boye, il faut ezalaka. Faut ba souci pe faut bimaka po esalaka biso ba bien. Biso tozwa ba tante ya okoma elongo lokola yo Fally, mais biso tozonga sikoyo na ndenge ya biso ba Bram. Mais na Bandundu pena toyebi ke makambo wana après concert ya Bandundu toya. Toya kitoko. Merci beaucoup. Donc ba totala biso. Donc toya toujours na Fally de Bandundu mais to sur la paix. Comment on a dit? Skuli côté chauffeur de la ville, moi la mateta tongo ba petit ya the king. Ouais. Oh, mais ce qu'il y a nabi toza na deux événements. Le 29 dans 2 jours, est-ce que vous avez des concerts pour mettre dans Kinshasa, non? Oui, Fally batiele ba mbodi ebele, mais le roi yaza aigle de king. Po todo monde a le koto. Donc basé belé batiele ba mbodi mais total kaka ndenge Fally vraiment tokisa awa na stade de Martyrs biso moko to ezala wana mais batieli bango kutu Fally kutu asali don po Fally akobeta concert à 2500 te. Fally asali don atake artiste moko ya mboka asali don po Fally toyebi ye na ba concert moko ya likolo ba feuille. So mona tie 2500 po asali ba congolais don po basepela musique po ba vie bautaki kobeta na esi tozalaki awa banini toniongi mabe mais oyo musique par rapport à nini? Tomoni ba musique moko boye don. Oh bandeko baomona omona bango na nsima na biso esalaka nde plein. Esalaka plein. Koyemba ute mais esengi nde plein. Wenge ezalaki plein yango eyaki l'essentiel. Siko bino est-ce que bokotondisa bango? Tokotondisa yango po Fally eza na aigle. Tana mutu baobenga aigle. Faut tondisaka yango. Yo mo ozala mais mission na biso Fally tosenga ye faveur. Ero atie ya concert a respecter po talaka kaka ndenge population ndenge ezalaka na ba air soki akomi ata ba 22 heures osala mabe. Donc faut aya pena na moi batutu po ba congolais ebele bayebaka Fally te. Bamona ye na moi esala mwa bisou bye. Donc ye banga tende ba tsheli bino libaya pa sele oscam ndo ba mbodi wana. Sele sele toyebi ke wana tout ba ba fe na biso mais awa na musique africain congolais c'est Fally d'abord. À part Fally nde tokoma otanga ba misusu. Mais biso lokola sona bina tanga ba misusu ekoma lokola polémique. Toyebi numéro 1 eza aigle Fally. Ye nde moto akotondisa tanga na na car mais na parquet kaka mpona participer. Papa na nga Ntsumbu Simo, merci beaucoup. Merci beaucoup. Ndeko Bazali wana, bonjour chef. Ouais, bonjour. Ouais. Comment on a? Kombo Trésor, na chauffeur motard. Kaka te misi kutu moto na nga. Ouais, ouais. Ba senga président makasi. Na na mona te. Partout na ville ya Kinshasa, partout ozotambola. Comment Fally toujours cartonner. Oh, papa. Apesi vraiment Fally chance. Apesi vraiment opportunité ke liboso. Pour na lobi lobi na biso, yande Fally. Le seul musicien oyo totika na vraiment na Congo, eza Fally. Yenda porter 1 plus 4 na biso. Mais c'est le Oscar pour beta imika bolo ba mama sele ote ndene. OK, OK, concert nous la sele ote ka Fally. Papa, na kulu na place, na kolanda, na kolanda place mbongo eza. Na kolanda sele ote. Sele ba camarade mo ya ba petit mo boy, na ko compter te. Na ko tsa lokwa ba innocent. Mais Fally ana ba niveau na bango te. Ta topesi Fally chance. Na liboso ya martyr. Na sike Fally atondisa boro. Bon. Ça va, merci beaucoup. Moi, Moutou, moi, Mbote, quand on est rapidement. Ouais, on appelle vraiment madame Nanga, Irae Mbote, maman la petite trésor, na Grâce, na Tracy, parce que na, na chauffeur motard, na président ba chauffeur ya moto ya commerce. Commerce. En tout cas, Napesi merci. bango merci Merci vraiment. beaucoup. Wa, Merci. Chance mingi mpo na Fally kaka chance. Merci beaucoup. Donc, bato bota so partout na monde entier, donc ba motard ba telemi, toyaki mpe na taximan atelemaki toujours. Bango to ba warrior, ba yolanda makambo ya Fally po ya po kopusana esala bien. Masa ozo ba ozo pena image te ba motard ba telemi esala pena bien. Ya ya pusana ekoloba pe ya moko Fally de Bandundu impression nini oza nango koyoka ndenge ba warrior bazopesela masolo. Moni nga soki nga nalobaki Fally amisi internet so otambolaka toyebi réalité ya makambo yo mokoki bato nde baoloba basoutenir artiste artiste nango bakozala mpo na artiste na bango na stade de martyr ndenge abaka stade oyo retourne yango omona mon époque époque na époque ezala na bato nango na ngonga nango lelo ya époque ya Fally Ipupa omona yango omona yango mokolo na omona ke non akoretourne bord oyo bo bord oyo esanza bato nga na aloba nanga eloko te omona ebukana nango te mais refoule bato bana renaissance bana vea vita vea oyo oyebi njombo le soir tout baa nsima ya aigle donc toloba kutu eloko te baozala omona donc okoloba mpe esala bien okopusana mpe boye esala bien. Yaya, bonjour. Bonjour. Kombo nani? Kombo eza Edo. Ah, Edo, hein? Ça va, Edo, zela moke tolobisaka grand frère moke et puis tozongela yo. Grand frère bokosana no boye. Edo te telemaka wana, telemaka wana Edo. Grand frère, bonjour. Deux événements na kati ya Kinshasa awa. Concert, oh, deux événements, quoi, deux concerts na Kinshasa. Est-ce que vous êtes informé? Ah, te nga naza informé kaka na concert moko kaka ya biso ba warrior. Eh. Mais ah, yango sele wana ba fanatique sous te tout ou comment? Hein? Hein? Parce que bon, yo lobi que non, oza informé kaka na concert na bino ba warrior, est-ce que quand même oza informé que batieli bino libaya na Inka? Wana ata batia yango nga kutu naza mpe informé te mpo na oyeba te à part ka concert ya Fally kaka nde biso toyebi yango eza. Na commune ya Kin ntango ekoya tokozala ebele na commune biso nyonso awa tokotondisa stade place eza ku te toyoka kati ya Tunisie tokoleka plus Tunisie léopard wana pena basoda baa na ngambu batia nde ba léopard po tokofraude te kofraude yebisa bango. Merci beaucoup, merci beaucoup. Fally de Bandundu, talaka bimo yoki ba warrior ndenge ba oloba, nga mo nganselo wa tokuta na ba fanatique ya Celeo Scam, ba pesa pe ba ba impression na bango par rapport ya événement événement na bango, mais tout le monde a toujours ba warrior. Motivation nini oyo juste ndenge oyoki bandeko nyonso ba olobelaka ba concert na bino. Donc esalinga bien na sentir que non yo mo omoni ka artiste aza aimé aza aimé balingaka ye vraiment bolamu sérieux mpe bakozala awa donc ya réussite totale donc mokolo wana donc tokita tomata aigle donc akokanga ne stade oyo moni oyo tozosala oyo eyake non mpona artiste na biso mpe nayebi ke non réussite réussir na makambo na ye oyo aosala oyo yako makambo na ya biso nde conseil ya biso nerf ya biso bafanatique na ye bato balingaka Fally Ipupa donc nerf eza ya ye donc oyo esalama oyo eza mpona ye donc tinda mokolo wana donc boyo ebele boyo ebele tobengisa bino bawarrior na nu mosese vibration na Chuchu Lwambo mwana star star donc pesi bango na restaurant na restaurant na ye wana banini donc napesi ye mbote kota azali donc donc rien mère abupia Rich Musei donc wana sœur na ngai napesi ye mbote kota azali ana na camarade na ye su baka na bango baka na ye su Tina Mabobo Tina Mabobo donc ye susu masa na ye banini nabosani te Sylvie Musei sœur na nga mpe susu ye aza mpe kaka na Paris wana mais oza shikashika na Suisse motema ya mama présidente Bijou Matimba donc wana uti obligé Roger Matadi donc ye kuna kobosanaka ye jamais po ye moto asili na fille moko bo aza une belle donc belle donc belle fille apa mpe lisusu aza fille moko aza asalaka makambo na ye banini aza na mwa bamarque na ye ya bate donc bale bate donc bacafé banini mais aza nango oyo na besoin nango ya livraison asalaka balivraison donc kombo donc ya kombo na ye eza Mermondia Mermondia Mutumbu Mermondia Mutumbu donc te na ye donc donc ana oyo bana kini partout bakongo partout Kongo moma baosepela nango omona nakobosana su te Rich Musei Rich Musei kota azali donc sœur na ngai motema donc mona na Paris wana na masa na ye na nu mosese vibration Chuchu Lwambo mwana ya star aza to aza star nabosani te oyo so nabosani yango donc masa na nga CV donc nakozala na problème nakozala na problème so nabosani donc boîte moko eza kaka na Istanbul. Na Istanbul wana ya sœur na ngai, sœur na ngai Sylvie Musei na Istanbul. Donc boîte wana so nabosani yango wana, donc nayebi te. Na Paris wana ana boîte na ye na Turquie, donc Istanbul. Na Istanbul, na Turquie, na Istanbul, Micho Neuf Solide, Micho Neuf Solide, boîte moko ya kitoko na Istanbul wana. Bato tu bakendaka kuna ya sœur na ngai Sylvie Musei na Roger Musei. Donc Jais Brown, donc Roger Musei puis Roger Ebuna, bacollection biso bambote kitoko. Yango bana Istanbul nyonso, donc place mpena babeau garçon, place ya vrai chéri, bakenda komela mwa eloko malili na boîte ya sœur na biso nani? Ya sœur na nga Sylvie Musei. Sœur na biso Sylvie Musei na Istanbul, boîte ya moko. Na Paris, mais na boîte na Istanbul, donc voilà. Alors, merci beaucoup, merci vraiment. On peut se numéro contacter. Hein? Ah, numéro contact, jamais na robo, ça nango plus 243 ouais. 89 59 202 84. Ouais. Plus 243 89 59 200 et 202 84. Donc c'est 89 59 202 84. Facebook na ngai Jésiel Pichichi, Instagram Jésiel Pichichi, TikTok Jésiel Pichichi, Facebook officiel Fally de Bandundu. Bosabonner wana ebele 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 ebele. Page donc toza mpe na chaîne na biso yango, bosabonner ebele. Donc page na biso Jésus de Bandundu. Fally de Bandundu. Fally de Bandundu chaîne. Donc bosabonner na page wana Fally de Bandundu, bosabonner. Na esenga bino oyo ke non, nakobwaka na nga bato te, me nayesa bino kaka non, bosabonner, bosabonner na chaîne wana ya chaîne moko boye. Twana besoin baabonné, bozala ebele, bokoma ebele, tokokosama 1 million d'abonnés donc dans 2 semaines awa. Donc yango wana chaîne. Mami, mami, pardon, pardon, tozwi mwa mwasi te. Mami, s'il te plaît, minute, pardon, pardon, mami, s'il te plaît, mami, s'il te plaît, s'il te plaît, mami, s'il te plaît. Ah bon, bandeko basekokana bango caméra te. Alors merci beaucoup, merci vraiment na bandeko nyonso bozwi ntango kolanda biso. Donc lelo tosalaki descente bongo na boro oyo bomona oyo bopano ba e boro etondi. Est-ce boro vraiment ekotonda le 29? Donc point d'interrogation. Donc rendez-vous dans 48 heures, toyeba soki boro ekotonda to ekotonda te. Donc bawario tout oyo soutenir Fally Ipupa déjà partir ya 10 heures, baporte ezala kofungwama. Donc babillet ezotekama déjà. Balobi bana Wenge, bana bafanatiki nyonso basele Oscram, babi le même samedi wana 10 heures boke soutenir mpe Poutine sele Oscram na Imika wana. Donc concert ezali par rapport à que le meilleur gagne, excusez, que le meilleur gagne, hein, par rapport à musique ya mo mpe esenga etambola bongo, musique ya Congo mpena yango etengaka mpe etambola bongo, parce que basentiment boye toyoka yango mpena kala. Merci encore une fois na bato nyonso batali biso lelo. Mpena mwa mabanga eza te, mais sans oublier kaka Junior Kindoki, kolo histoire, Junior Kindoki mwana poto, kolo histoire. Et merci infiniment à mon boss, hein, babi le patron Michael Mingashanga Aigle, patron Michael Mingashanga Aigle. Tala bango toujours na ndenge ya likolo. Mon vieux Scotty Ndetani, papa héros. Et merci aussi na mama Patience Kabisa Kazali depuis la France. Tosalaka nde tolobaki osala bien. Rati Kazadi na nsima bilili, sans oublier babi Roger Matadi, Matadi ya ba Roger. Merci na bano nyonso botali biso. Bosabonner massivement na kati ya chaîne na bino. Quant à moi, je vous dis au revoir. Amfumu lengilengi betu tuyangaleri keri ka kukomini biselo mbau batugeni mfumu inu keri kushe. Ah, papa uki salisa bana bayalwamu mudilakena ambo YouTube Metro Makengo Television na Suisse ozorudu gwankunga mimbodi ima théâtre mwana mambodi landa YouTube Television. Salon Flori. Mama moimwene mamwene kuna yuyufuna. Roger mwana mama bala. Makanda boyigoyela ungeriki makanda boyigoyela. Ya fils lengi lengi. Ferose yakine ferose ferose makangwe ferose makangwe a Metro Makengwe. Shadombala.